Justice tokei, ya des preuves ezali. Yo makambo bi ofutaki droit, omemi yango na media koma ezali ye moko, yaza ye moko amemi yango. Soki napesi bino exemple ya nini, koma te, ya libala ya Jésus de Londres na Mimi Kabila, moto asalaki Mimi azala de Londres, azala caché na ye na batravaux, kozala mokuse mpo baya bakombo. Me naloba yango kaka, c'est moi. Mais ntango Mimi azongi te po abongisa makambo na ngai bien, bakomi kobenga ye, ngai nazobenga ye, azokima ngai bapele, ngai nazobengi, bakomi kobeta masolo mpo ya bato. Aye déjà, ngai da de Londres nazwa ye, toza déjà boye, toboti bana, tout ça. Kolukaki ye, aleki bango nyonso, moto ase. Isaac News Télévision, l'homme simple, José Young, Pakistan Mabian, Biel Image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah. Sosola, oh. Sosola, eh, sosola, ah. Sosola, ah. Il y a un temps pour toutes Voilà. Bonjour, bonsoir na bato nyonso oyo balandaka biso na Isaki News Television. Napesi bino nyonso mbote, losako, losako na bato nyonso oyo bapesa biso confiance mpe considération mpona bomonaka biso na kati ya bandako na bino. Eza wa bino José Ngolome simple. Napesi yo mbote, BL Image derrière caméra. Ntango bozomona nga boye 565 na bandako na bino, ezali moto aza na nsima kamera, eza BL Image. Naye kopesa yo mbote, mama Karine Lotsa la patrona, mama Ro, losako na yo, losako na yo, Tatu Bachalere, losako na yo, maître Baina, très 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 fort. Losako na yo na mama Karine Lotsa la patrona, mama Yolande Lecomte, on est ensemble. Losako na yo Yuyu Maku depuis quelque part. Vicky Sifa, losako na yo. Rita Ngoi na Wantanche, losako, on est ensemble. Bandeko, nzoka nde yana makambo mosusu ebebaka bebaka, toyebaka te. Bato ebele basimba bakisi secret mpo na Mimi Kabeya, Mimi Kabeya oyo ya théâtre wana, akenda osimbela José de Londres kisi mpo aboya mwasi na ye ya poto, abengise mama bana na ye. Donc mama bana abengisi ye, aboti na bana, me motema ezalaki kuna na poto te, nzoka nde motema etikala na Congo. Maître spirituel ya Mimi Kabeya, maître spirituel oyo asalisaka bato, alobi, apanzi kopanza. Bandeko, apanzi kopanza. Donc Mimi Kabeya akendaki alongola motema ya de Londres epai ya Malula, epai Charlie Malula, mpo alinga ye. Bomoni oyo nyonso eleka wana, bandeko. Dossier ezongi lisusu. Bolanda ndenge maître spirituel wana alobi, boyoka boaudio. Rp apesi ye Mimi de Londres, Mimi Kabeya abebisa mibeko. Boyoka bino moko, toleka. Tokei, ya des preuves ezali. Yo makambo bi ofutaki droit, omemi yango na media koma ezali ye moko, yaza ye moko amemi yango. Soki napesi bino exemple ya nini, koma te, ya libala ya Jésus de Londres na Mimi Kabila, moto asalaki Mimi azala de Londres, azala caché na ye na batravaux, kozala mokuse mpo baya bakombo. Me naloba yango kaka, c'est moi. Mais ntango Mimi azongi te po abongisa makambo na ngai bien, bakomi kobenga ye, ngai nazobenga ye, azokima ngai bapele, ngai nazobengi, bakomi kobeta masolo mpo ya bato. Aye deja, nga da de Londres nazwa ye, toza deja boye, toboti bana, tout ça. Natikalaki na mwa 1000 nini livre na ye, azolinga nasa ale bato na masolo ye na biango, nabengi yango bokima mpe ale. Ntango ake nango na media, toke media par rapport ya kosenga pardon nsima, me nabukaki ndeko na ye ndenge moso na biso. Eza ye moko, ye aza ye moko amemi yango. So napesi bino exemple ya nini, koma ya libala ya José de Londres na Mimi Kabila. Moto asalaki Mimi azala de Londres, azala tache na ye na batravau, kozala mokuse mpo baya bakombo, me naloba ngo kaka, c'est moi. Mais ntango Mimi azongi te po abongisa makambo na ngai bien, bakomi kobenga ye, ngai nazobenga ye, azokima ngai bapele, ngai nazobengi, bakomi kobeta masolo mpo ya bato. Aye deja, nga da de Londres nazwa ye, toza deja boye, toboti bana, tout ça. Natikalaki na mwa 1000 nini livre na ye, azolinga nasa ale bato na masolo ye na biango, nabengi yango bokima mpe ale. Ntango ake nango na media, toke media par rapport ya kosenga pardon nsima, me nabukaki ndeko na ye ndenge moso na bilelo. Eza ye moko, ye aza ye moko amemi yango. So napesi bino exemple ya nini, koma ya libala ya José de Londres na Mimi Kabila. Moto asalaki Mimi azala de Londres, azala tache na ye na batravau, kozala mokuse mpo baya bakombo, me naloba ngo kaka, c'est moi. Mais ntango Mimi azongi te po abongisa makambo na ngai bien, bakomi kobenga ye, ngai nazobenga ye, azokima ngai bapele, ngai nazobengi, bakomi kobeta masolo mpo ya bato. Aye deja, nga da de Londres nazwa ye, toza deja boye, toboti bana, tout ça. Natikalaki na mwa 1000 nini livre na ye, azolinga nasa ale bato na masolo ye na biango, nabengi yango bokima mpe ale. Ntango ake nango na media, toke media par rapport ya kosenga pardon nsima, me nabukaki ndeko na ye ndenge moso na bilelo. Voilà, bandeko, kokamwa kitoko ya Mimi Kabeya wana akenda epa maître spirituel ye moko. Maître, boyoki ndenge alobi, boyoki bino moko bandeko. Donc kitoko nyonso Mimi Kabeya na douceur na kimwana malamu wana, nzoka nde akota ndako ya nganga e akanga de Londres, abalola motema de Londres, alinga bana ne na mwasi oyo abengisi na poto te, Charlie Malula, mpo azongela ye, aye mpe aye kobala. Bomona libala ndenge eleka te, bolanda libala ndenge basala libala yango esuka na nzela. Papa maître spirituel alobi lokola atikala atosaka maloba te, abebisa yango. Bomona yango ti bino moko bomoni yango, tosuki wapi? De bamimi Kabeya bazalaka na bango siri te epa na bango moko, eh. Me na elongi boye azomona na meme e Mimi Kabeya okamwisi biso a e nga, situ nga na kamwe. Do okenda kosalela Delondo, balole motema, obuka libala na ye. Bamibali na Kongo basilaki to na poto bamibali balingako te. Yo olingaki kaka de Londres oyo Charlie Malula abengisi bazala ensemble na bana na bango, yo olingi kaka de ah non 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 non, esali nga mpasi na mawa. Natala mwana yango azalaka vraiment doux, esengo, me nzoka nde moto abakisi. Meme maître oyo asalela Mimi Kabeya abalola motema de Londres, alinga ye, abala ye, meme maître oyo ya ndeko na biso nani, Mike Kalambai Muchiribara, maître spirituel, bino mo boyoki e makambo eza ya koyinda. Biye l'image ba mwana mwasi wana aza na douceur moko, aza bien, mais nzoka nde akenda kosimba kisi mpona abalola motema de Londres. Ah, makambo, Nzambe na ngai, hey! Kolo na ngai, hey! Kolo Mimi Kabeya okamwisi nga. José Yung, l'homme simple, akamwa yo a na kitoko nyonso oza nango wana. De ozalaka no siri teke mobali akolinga kobala baoyo babala basala baleki yo na nini? Donc okende kosala me otosi mpe mibeko te, libala yango mpe maître alobi apanza yango. Voilà, le salaire du péché, c'est la mort. Bandeko, bokeba na bato baza serie mpe bato baloba mingi te. Na minute oyo omoi kutu na prefere nanga ata Mimi Kabongo ke Mimi Kabeya. Mpo abima lokola mama masere, mama moko boye, nzoka nde oza somo boye. Ntango nayoki nzoto malili. Nabi yango na de Londres alongola motema nyonso epai ya mama bana ne Charlie Malula, motema ebaluki epai na yo mpe atie libala moko ya nini de ya ah non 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 non. Bandeko, mokilo eza mabe, bolanda bato ya calme te. Nayoki pasi, nasuki kaka wana. Bosabone na Isaki News Television. De Londres, yo wana na problème te ndeko na ngai. Tokondana yo pamba, me nzoka nde yo te, motema ezalaka na Kinshasa, babalola yo. Ah! Bozala bien. Mokili yango moto asala yango abetela yango tolo boye te, me yo ozwa mokili omatisa yango na moto mpo na nini ndeko? Eza nini? Kitisa yango ko, okobeta tolo mpo na nini? Ye moko akela abetela yango ata tolo boye te.